bozindo tokokota na bozindo ya politique ekolo na biso bande ko balandi neti ngolo lelo to yambeli bino to keli bino bosinga yitu kela bino mwana boka Abraham Lwakabwanga yazali bongo directeur ya presse présidentielle donc yemutu akokamba yemutu simbi masolo ya communication to ya presse na pembeni ya tata mkozo ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali pe secrétaire national na kati ya département ya communication ya UDPS ndikoboyena na bozindo na tondi botondi lokola okansaki biso toya na mission kasi bamesana oloka yo kobetaka monoko ya bandeke mwa lopoto mwa mingi anglais kutu toloba te yokoma lokola Donald Trump soki ozoloba anglais na yo me lingala mpe lelo tokobeta masolo ya ekolo Kongo kaka na lingala totonga Kongo mpo etonga tokosolola boye bandeko na Abraham Lwakabwanga tokobeta masolo etali oyo nyonso ekolobama na makambo etali accord où était les coalition de l'école entre Joseph Kabila na ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. To yambaki na émission na bino ba oyo ya FCC boka ki makanisi mabango. Yango bosenga ki tolukela bino oyo ngambo pe ya ndeko Tshisekedi akoka kopesa pe kolimbola. Komanyola pe mayematali masolo yango. Tokobeta masolo yango na bozindo mokolo lelo. Tokobeta likambo etali rapport na kati ya cash UDPS na UNC. Ce qui bazali toujours na boyokani, to makambo ezali olenge kani, to kotongo yango na bozindo. Likambo etali annulation ya mobembo atata mokonzi ya ekolo na Goma. Bato batatone wa mutu no mutu akopesa biyano na ndenge na ye, lelo bouche autorisée Abraham Lwakabwanga to kolimbola. Makambo eze ebele o nyonso etali actualité pe makambo ya politique ekolo na biso. Na ndeko to kota na bozindo. Ndeko to ya maoli na bobandi o etali musala na yo nzinga tata mokonzi ya ekolo obanda lelo na ete to yamba yo awa mbala ebele na makambo toujours ya communication mingi cette fois là ezaki pona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azala le président de la République lelo zali directeur ya presse présidentielle ya kolobeza pe moi mingi na musala boko sala bako tongo bino moi mingi bolobi boko sala musala lokola ba amateur wana ngana kokomisa maloba ya ba ibalandaka ndenge makambo ko kindinga mbo ya communication na présidence donc boko yekola na kosala musala mbala moko nzoka nde ba yekola kana classe tango ye musala eza pola kisama yo yekola kina classe moi muke makambo mike ese ezokoma makuna pouf ese bimi na presse alors que ngonga na mekoki ya kobimate bi musala mona ngo maîtriser malamu te bozo ngana ko yekola na classe nde bozo ngana musala ndeko na tondi botondi pe na sengi na bobo Rolanda biso lelo ba fona mato malamu o atemi boso na bino na etando moke azali moto azalaka porte-parole ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo candidat na ebité na ngomba na soto ko yekola ko défendre image ya oyo toyebaka to bengaka maboko pembe po tozaka nilika na mote mete ya ko ba kolonga epe ekokisama lelo azali bisika azali pe to pesi mbote bisika azali ya mibale okati ya parti na biso UDPS aussi tombwa maka par leader Maximo na biso papa Etienne Kondo Etienne Tshisekedi atiaka biso déjà à département ya communication pour na reba ko solo la ko la kisa image ya UDPS yango pesa la que to convaincre population congolaise vota massivement Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo siko place moi et sika moi nungu ezali esengeli le loto fongola poke po fongwama peta lisolo congolais comprendre boy au kati ya eloko babengi communication ya présidence ya république ya institution président tozali na porte-parole to molobeli balobeli ya mokonzi mosala na bango ezali soki likambo ezali kosenga mokonzi a se manifester yesoka lobite bango nde bawe bakolo moko na bango mokonzi na bango kombo na ye professeur Kasongo Mwema adjoint na ye Mama Tina Salam bomonaka bango mingi etando moke kotanga ba ordonnance po bazali kolobela okombo ya chef de l'état toza pe na service mosuto département mosuto etangami ya communication rôle na yango ezali ko vendre image ya chef de l'état ozaka mokonzi nango mama Omanga Lidi baoti ko nommer na institution mosusu to perdre camarade na biso leki na biso Charles Kilosho akufaki kala mingi te
et puis totikali na ndeko Jean-Pierre Wafwa département wana na ndenge na lobby mosala nango ezali ko défendre mosala nango ezali ko concevoir ba stratégie esengeli ko sala poete image to misala chef de l'état ekende liboso biso presse rôle na biso ezali moko ko lakisa mosala ya chef de l'état soka bimi kezali visite publique tokotia caméra totie photo tobisi bino ete mokonzi lelo azaki na cité de l'Union africaine a présidé 50e réunion ya conseil tala balobaki boye conclusion nango bozela porte-parole a koloba mosala biso ya mwana bosuki wana amalgame eza na mitu ya bato mpona nini nga okolobaka na yo bamonanga communicateur mbala ebele na bémission kokende je crois que na ntambo na bachaîne nyonso ya Kinshasa ezala avant campagne pendant la campagne mpona koya kodéfendre o alobaka lisusu te mais eza rôle na ngai te lelo oyo tokumisa nzambe mpona ndimi na orépondre epana mais sinon na baprérogative na ngai do na misala na ngai mosala na ngai ezali kolakisa chef de l'état asali nini mokili eyeba koyeba kasi bao baza ozelanga ntango nyonso oyo alobaka su te esengeli aloba yango lelo nasengi ngabi te tika mpe na ya na plateau nayebi awa toprophétisa toloba tokozwa lelo je crois que baoyo balandi ya chaîne na bino bayebi ke tato oyo oyo alobaka yango ekokisana yango naza na esengo koloba koyekola wi vi soko sili otiki koyekola sekobimi nzambe mikolo nyonso elekaka moto nyonso ayekolaka mais kasi oyo etali mosala ya kolakisaka chef de l'état kokange bafoto kolakisaka image te wana kuna kokoma ndeko est-ce que mosala bokosala la direction ya presse oyo oza kokamba est-ce que bozali na ngonga ya koévaluer bacteur ya kati ya service na bino koévaluer na ndeko comprendre kotala est-ce que bato bazali performant na oyo mosala ezosenga bango basala to ezali na bato olio bakende liboso bakokita na se to batelemi kaka basalaka sur place système ya compétition dans sens wana ndeko na ngai nanebisa balandi ete ngai nauti na système anglo-saxon bisika méritocratie oyo ayebi nde atikalaka soko oyebi mosala te nakozwa yo te obie to nakotikala na yo te mpo ozali ndeko na nga leki na nga to camarade na ngai awa toyei kosala mosala institution présidence ya république toza na bacritère je crois que sélection na yambo ezali koyeba kozwa baoyo bayebi mosala na bango kasi nakoloba mwa nuance ezali ete ntango tobandi presse ndenge tozalaki na coalition cash UDPS UNC na balie presse elekaka na examen d'entrée te candidat nyonso okati na biso ayaki na bato oyo aye basalaka deja mosala yango estindaki biso ntango tosambli mwa ngonga totamboli tobi ete tika totelema nanu mpo ete nzela toza kokende tokokendeke malamu te tolobimisaka biso tobenga liste provisoire mokili egangi toyei kobimisa liste moko définitive totali lisusu tobi ete non lolenge tokokendaka oyo na bato misusu boye tokokoma bisika tokokoma te évaluation esalemi selon bacritère oyo eyebani tomodifie awa mpe na ngonga oyo nakolobaka na yo toza mpe na nzela mpo tokomi na suka mbula tokoévalue koyeba ete est-ce que na baservice nyonso toza nango na cadre ya département na biso ya presse moto songolo pakala asali mosala ni malamu soki asali mosala ni malamu te mpo na nini te kosenge na malembe totimi ya secrétariat général tosali appel toluki bato oyo bakoki komema mosala ya institution chef de présidence ya république ekende liboso yango baoyo baza mitema likolo toyebi ete ndeko kozala yo zala no na kimia peut-être baservice basi bayeba yo peut-être tokobengaka yo yaka orejoindre biso na mosala tokosala selon compétence oyo tomoni ete okoki komema un plus na mosala oyo tozali kosala lelo donc souci na biso ezali koyeba kosaméliorer au jour le jour boye bandeko bino moko bokomitunaka mituna ebele lelo bozwi yano na ndenge service ya presse eza kofonctionner na kati ya présidence ya république pour lelo toyambeli bino directeur ya presse mpona ngambo esika wapi tata mokonzi ya ekolo akosalela ekolo na ye alobi bien ye azali directeur ya presse bazali na porte-parole la bazali pe na service
oyo mususu ezali ko gérer communication ya tata mokonzi ya ekolo. Donc mutuna mutu azala département na ye mais bango nyonso ba ko travailler zinga tata mokonzi ya ekolo na masala oyo ya biso po eza musala na biso. Ndeko Abraham Lwakabonga mokili elingi eyeba to yambaki bandeko baike na likambo sali report ya voyage ya tata mokonzi ya ekolo na Goma elobami mingi bandeko lobi eza bandeko UNC bazali ko conditionner botier ya makulu ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na est kaka la libération ya Vital Kamerhe pona bango ba tuti samité balobi likambo etali Vital Kamerhe ezali likambo moko purement politique, rien à voir avec la justice. Yo ozaki na okumbaki équipe na yo na équipe d'avance pona koyamba tata mokonzi ya ekolo ti bozongi kisasa pesa biso ba vraie raison to raison ya solo oyo esala que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi ya ekolo a reporté mobembo na ye ongambo ya Goma. Ndeko Nathalie Camera pe na sengi na peuple congolais nyonso ayeba kozonga mwa sima ayoka lolenge nini chef de l'État alobaki ya résoudre situation sécuritaire au tozana on a SARDC. 3 piliers: diplomatie, militaire, yasuka kokutana na ba kambi communautaire. Soko tay lolenge likamongo esalemi déjà offensive ya armée c'est salema na beni opération zali ko salema boyebi ke lelo yo ADF na lo azasu na puissance a moto azaki na liboso te ya mibale etali diplomatie yango nde tofandi nango na memi yango bongo po comprendre responsable de diplomatie au kati ya gouvernement na biso za ministère des affaires étrangères maman ministre nzeza na pesi mbote bisika azali abimisi communiqué alobi ete report ezali différent, c'est-à-dire tokosalaka yango sima ezate kosalama lisusu te kosalama lisusu te ezali annulation report ezali batiki yango na mikolo ezali koya tina nango ezalaki nini covid ndeko soko tali lelo d'abord awa na RDC ba réunion to mayangani ya exécutif na biso ezali kosalema kino lelo na visio ba mboko mosusu pe ezala Rwanda, Burundi, Uganda to pe Angola bango pe lokola sommet pe ya Nations Unies lokola ya ONU ndeko tango ba expert ba ye kokutana na Goma ba sololi wana pona mini sommet tango ba ye ba sololi ba tali ba moniete organisation na cadre ya riposte ou bien prise en charge ya Covid ezaki ko salima malamu te. Je dis bien de commun accord balobi ete ezali ko senga to ke nzela oyo te biso moko pe toke na terrain to constater que ezaki difficile aspect wana ezala à 100% bien organisé. Pour ce que ça malamu te ndeko lobi boko memangambo boyaki na bato ba ko bela corona na mboka na bino na Goma. Yo moko yebi déjà la présidence ozaka moi problème que j'espère to so alika mongo to so la so la peto peste to nzambe ndenga bateli mingi babino. Amen. Ndeko donc ba fandi ba sololi ba manyoli ba lobi etete to kende ko yebisa ba konzi na biso to zo nsalika mongo sima et mayanga nyango salema selon visioconférence. Je crois que na mikolo ezali koya to kota na mois d'octobre wa kalamingite kaka yemoko ministère des affaires étrangères akopesaka biso date po ete mokonzi ya mboka esengeli asola na baninga na ye na cadre ya diplomatie pour résoudre difficulté problème toza nango ya insécurité à l'est. Donc batu batika ko sala polémique ya tina te report ezali dû na pression songolo politique ité to ya parti lingoma politique et le côté papa nga metika na ko biso to tambusi ba caméra na biso c'est normal pour le lo to bundi pour état de droit ezala que quelque part ata moto moko tellement lo ngaza d'accord c'est tout à fait logique droit ya congolais mais majoritairement ndike to yoka kia wa batumi ba pimi basali bonde konga na tambusi ba caméra na tambusi ba drone
mokolo mokonzi wana ozaki déjà na Goma nazaki na Goma déjà totikali komona eloko moko te et puis awa nazaki kokebisa bandeko na biso ya presse ndeko za journaliste zongela déontologie na yo boni okoki kokoma article ya lokuta ozwi bafoto akala otie mpo oza sérieux non j'espère que bisika tokende liboso awa soki banome bakonzi ya sika na UNPC tokokende tolandela mpo boye eza malamu te bo ndeko natamboli na mituni me esalemi wapi totamboli so 3 heures na se ya mbula mpe lisusu totika omona eloko te ni bandrole ni pneu ni mabanga eloko te lelo soki Goma papa bato bakoluka eloko mosusu baluka kimia ezonga bakende liboso donc bayi na ntango na bino te yao yi baza kuna te et puis mentalité oyo twanango na Goma ya mentalité bana kisasa te nga personnellement na yekoli ebele namoni boboto bandeko na biso namoni volonté na bango papa bazoka balela kolela biso na kisasa bato ba comprendre te importance tant bayoki ke ministre sommet sengele salema babi ete chef de l'état azui mokano ayana Paul Kagame Yoweri Museveni oasika Burundi na ndeko na biso Lorenzo bafanda basolola pour être une fois pour toutes kimia kota je crois que bango koleka ba polémiqueur ya Facebook na ba réseaux sociaux balingi nde eloko wana esalema po ba résolution esalema toko koba bandeko lisolo na bozindo ndenge tolobaka toko tongo ekolo Congo po etongama toko kundola na bozindo nyonso mai oyo boko mitunelaka mituna pona kotambola ekolo na biso ndeko lwaka bonga toko koba mama na likambo ya ngoyo to yambai kana kiti yo vandiwa bandeko ya FCC ba partenaire na bino ya coalition to tuni bango mituna na mai bango moko balobi soki eza ya solo yo ko confirmer yango soki eza ya solo te ko infirmer pona kolobete ba clause na kati ya accord biso to ebai ezaki accord secret mais to bandi ko tia yango miso po mwa matoyi bandi ko yoka mwa mingi ndeko Shadar alobaki na Maniema ndeko Nemi alobiawa ndeko Nyamungabo Claude ministre environnement alobi na Lualaba na Kolwezi précisément boyokanaki ndeko Tshisekedi ayokanaki na ndeko Kabila que na 2018 ti 2023 il est à mokonzi ya ekolo na 2023 Tshisekedi a soutenir candidat au akota na FCC pour comme président de la République ndeko na ngai likambo wana epesi bato pasi mingi na motema balobi bino boyaki na peuple d'abord bo changer vie na bango bo changer quotidien na bango bomengo to fandela o depuis to botama bana biki bateka biso Congo c'est un scandale géologique donc to fandeli ba minéraux paradis mais biso moko bakolo paradis babita en paradis yango pasi na pasi million na million donc espoir et s'envolaki yo loba soki obande ko balobi eza ya solo soki eza ya solo te la qui ça peut peuple oyo aza kolanda biso amiyebela pokolo mwa lelo na likambo etali accord FCC na kashe ndeko nazongi boye peuple akolandaka biso bandeko oyo otangi nyonso wana soki tokei totali babilan na bango misala basala nayebi te soki peuple congolais akolandaka biso lelo akoki kopesa bango ata confiance nalobi lisusu na bozindo na yango bandeko oyo otangeli nga wana soki totali misala nalobi tozokoma na misala bango basala individuellement ebele bakoki kozala mpe ko bisika bazali te lelo accord oyo soki bazalaka nango tosengi babimisa mokili eyeba po ebele bakolobaka bisika ngo mpe bazalaka te ntango baautorité morale na biso chef de l'état président de la république na moninga na ye sénateur à vie bakutanaka moko na bango te azalaka bisika Shadar alobi azaki le seul ya azali ko répéter na yo ndeko depuis tozali na présidence ya république ezala na cité de l'union africaine ezala na ntsele bisika bakutanaka na tikali komona moko na bango kutangaka wana te soki bayaka na milulu wana toki koloba to autorisé bango baloba na lobi awa babimisa biso preuve nazali responsable ya presse ntango mokonzi ayaka tozalaka bilili biso nde tobimisa totikali komona bango na bilili yango sikoyo nakebisi peuple congolais chef de l'état na France batunaki na MEDEF balobi coalition na bino ekolekaka ndenge nalobi eza eloko ya sika tozali koyekola mbala liboso ya koyeba kovivre lolenge wana et c'est tout à fait normal que banungunungu ezala
po bato misu bakoyebaka te ezokende ndenge nini kobanga ezwi bango po ete état de droit ebandi mosala toza justice eza kokundola tomoni bato mosusu baningani bakomisi nanu masolo epa na bango te o te bwakoankete te ndeko zala calme zala calme. Et bon, ma bise, nous avons dit que le tableau vous a mêlé que hier, ça l'île m'a beaucoup pembe, au lieu de mourir à bateau. Bon, il y a qu'à raconter la il n'y a rien, c'est l'homme qui a peur. Ozo bangani, ça la calme. Biso to lobi trop kundo la te. Justice est barolande. Et na cadre de partenariat, on a dit solo, on a ezali. Bato ba ki ma di solo place ezate. Et bato ba tika mbrouille, ba me biso mbrouille te. Toyo kanaki, bino bozal, bolongi na niveau ya parlement. Au lieu de na bitumbeza ngatina to fanda to solo les amayede constitution le bien au lieu to bomana to kende na yango bongo to kamba elongo to mema peuple na biso na kimia to mboka na biso na kimia et bene ba ko tiara makele au mona un jour o ya lobi le lendemain l'autorité morale bakutani oki kimiezomi c'est tout à fait normal. Donc bato bene ba ko makambo ba ko maîtriser dans le vide tu sais que dina kabila ba to kutana mu pepe bato tia bato ba lo ba dans le vide na ndeko et ça la passe parce que au lieu de sujet mon sous oyo baza peut-être dans la maîtrise ba ko lobaka biloko yo je répète encore moko na bango te quand les autorités se retrouvent tout ce monde na bango na ko bimisa bilili ko banda ba rencontre nyo ce chef de l'état permettant aux public tout la kisa yango batika koloba batika ko créer psychose na katia to zakaka na coalition et pe koloba no boyinde ko ngai biloko to aneza koluka ko créer ko tia moto lelo yo to loba ete basali accord chef de l'état il faut na parti na ye na ngomba na ye bakende ko soutenir na éviter salema ki wapi est-ce que ça pour ko créer trouble côté ya IDPS na cash po yobi ke pa na biso e utaka na base na IDPS et où mena raté e utaka na base po baya ko lobo non trahison ezalité awa tozo kindeke malembe 2023 ceux qui tout sali tout recenser population j'espère que ekoleka tout changer loi électorale to vous carte d'identité papa il faut ça là ah to carte d'identité kala to yebi wa biso ya couleur verte jaune na rouge ya kalawana to comment la carte d'électeur trois feuilles oh système voyons comment monter la poche et alors voilà merci il a aussi le mukamaka to ka prospectus moko boy yango nde to lobaka donc biloko to ne singeli ezala esalema poto kinama ponana et pendeko nazongi pote misusu kana ngambo ya baninga na biso ko lobaka non basa na intention ko zongi sasimate to ko tia état de droit na lobi to ko tia état de droit mais état de droit moi ezala pe sélectif te ndeko na ndenge nini ndeko na ngai to sélectionner na to kutala bino to ko simele bino na lobi wote wana fota la justice biso te justice nde yango ndeko saka poto saka na kata coalition FCC cash ndeko to ko koba est-ce que lelo okota la caméra olo bana ba imboka soki penza sincérité ezali entre bino partenaires ya coalition oyo donc FCC na cash bozo vivre penza na sincérité to ça na système a couculé o biso nyoso to yebi na kisasa couculé yebi ka nisa ah système wana o que moninga lali o bete gogonalisu moninga za kidiba le système a jeu de dames au sacrifier deux pions pour yo beta 6 au keneti ko zo dame expliquez-nous bien parce que ils ont compris bato fonctionnement de la coalition et au ndeko nanga je crois que peuple congolais ne soit monaka tango directeur de cabinet azaka citoyen libre ndenge nazako tambola pemela mokonzi ndenge nini masoni zo kende malamu problème na biso ezali wapi peuple congolais gestion à 100 jours et pe mokili mobimba etali yango et ko ko banana tongo tibutu de toujours la FCC caché to continue kati ya kashité si on a eu ce bon papa na ngai FCC caché UNCPP na UDPS to kota merci na ngo zonga moi aussi bandeko toza na bango je crois secrétaire général na biso parti à lobaki yango balingi ko beta mingi na se ya mokaba ah wana des comme hors règle yango to lobby boxe linga beta likolo ceinture ti na face beta no nimuli ebele ama solo tozangi omona epe mokili yebi blocage et même le chef de l'état je le cite mokolo atangaka état de la nation discours na palais de la
palais du peuple. Asita nommément ministre ya finance koloba ete masolo ezako likamala mote. Na ba réunion mosusu ya conseil mokonzi akenda musika koloba koyebisa ministre ete moto akotambolaka na vision okomema freinage to empêcher machine réalisation ba projet salema ayingaka kutana na nzela. Est-ce que le peuple congolais bosani ete na Londres mokonzi alobaka soki bozali ko continuer komemanga boyi na ko dissoudre. Donc les loto ko lobaka na ba partenaire na biso to sololaka honnêteté plutôt bak sa sincérité tous à la honnête les uns envers les autres. La Bible bien tous à la honnête les uns envers les autres. Ils étaient pour ce qu'on perd de privilèges na yo to loba ndakisa. Biso to lobi ete na Gombe awa banda ko ebele ya banda ko l'état. Ebele ba somba na makanisi mabe. Esengeli tozongisa l'état na ba droit na ye. Est-ce que c'est lui ça papa? Et que na kati on ko trouver ba ebele ba majoritairement eza bandeko yanga momoko boui. Est-ce que tu attaquer bango bien toi na pour tozongisa l'état na nzela na ye? Yango bokote likambo amoke na ngoika sanji. Papa, je crois que le loso que la vidéo est tamboli to lo ki to landi. Ndeko, le loso que pas mokia, je crois que et ce ngizali pour azongisi à récupérer le konaï. Malheureusement, je crois que ça exemple yo le loso tambe na Congo, un des gros problèmes tout ça nango ils a problème il y a titre foncier. Et belé pour bazaki na bokonzi, bazaki se permettre biloko singalité. Combien va spolier ba bien d'état? Combien va teki à vil prix. Donc justice a ça la musala na ko récupérer le nyonso ya l'état. Ndeko nanga toza na seconde ndenge IGF ezo kende. Eza esengo. Oka ba bengi so papa ya kabu. La kisa biso na falanga l'état otie wapi. Falanga boye. Yango nde ko permettre Congo état de droit efanda. Moto abanga tanga ba peso mbongo l'état otali si motali boye ata ba biso bakisa 0 na ko bakisa li bungutulute poli bungutule ko bemba. Non ke makala. Est-ce que c'est pas bon ici ba cellule la makala moto ezaka ndenge ezaka kaka. Ndeko na banza na plateau na bino journal lobaki loba liboso singi to sala tant aux abokozi za osala ko créer prison. Na ko créer peut-être. Ekoya. Bon oui, c'est mikolonyo c'est okende. Ekoya wana ezaka na futur. Boyebi que ngonga ezokende. Est-ce que bi ke likambo liboso to sala iza ko bisa na prison. Ezaya pona ko créer espace. Te ebele na totie na batu libanda. Pour créer espace. Oh ba prison souterraine, oh ba prison privée, oh ya nani te o aner évidé. Ba ça ko benga ba cachot. Merci. Na bakashana batu bakei botali vite. Siko tango ezoko tonda mazali que justice yo mema ka batu malembe. Ba bengi yo batuni soko umbi oyete. Batindi ya mibale, umbi ya misato umukamate. Bake bazio bakeno pembeni. Batuni soki ekokite malembe ba meyo bisike singeli. Yango de ko sala ke bubangi respect ezala. Et Congo qui est liboso. Nul n'est au-dessus de la loi mon côté. Yé moko pe mokonzi mboka. Abesambela po batoko lobono boité ayebisa ba ndeko na ye ba vidéo ezali famille na ye ba camarade na ye ba ninga na bomwana oya parti motonyo so ayebi aloba oyo na kokuta na likambo justice ezuye bakekusa toza ko espérer que état de droit ngo ekozala pona congolais nyonso akobuka mobeko ekozala état de droit et comme la forme moko boye politique té pona kopesa image mais en réalité eza bongo. Ndeko likamo mususu eko pesa bokabwani na kati ya coalition bino na ba partenaire na bino FCC cash ezali par récente nomination ordonnance ya tata mokonzi ya ekolo na bazuzi ya cour constitutionnelle ndeko na ngai moyen ezali te ndeko Tshisekedi à revenir na ba ordonnance na yewana emisana sikisana mutu na ndeko biano eza ya yo kopesa ngai kokolo mutuna na tuna tango mutuna ngai pona nini wana comme yo journaliste nga na komi invité c'est quand ngai na sala musala na ngai yo pe musala na yo na plateau eza biano solo boy moi eza tende ko Tshisekedi azonga mwasi aloba pona uluka kimia na kati ya coalition ndenge bandeko bakolo bango aluka kimia na kati ya coalition sincérité na kati na biso ko respecter ba texte ndenge toyokanaki ndeko Tshisekedi a revenir pe na ordonnance na atika banzuzi mibale wana basala musala na ba pour moniter que depuis a signé ordonnance wana moi mbulu yeke ko se renforcer makasi na kati ya coalition to ko risquer bo faire vivre biso maetombika ki leur anomaki na Jekamine et leur anomaki na SNCC ndeko obi
est-ce que zali pour les loyo baninga va comprendre que bale ba betaki tout le monde qui a peut tout contrôler qui yango zo soit yango bonito zo asi pour violation à ta morote salini. Est-ce que vice-ministre, vice-premier ministre, ministre intérieur, a droit pour signer document? Oui. Il n'y a ici aucun. Bon, intérim, mango, il fallait qu'il y ait mais ça, il fallait qu'on y attaque. Ndeko Nabiso, premier ministre, papa, il nous a bazala qui a été à na mobembo, na mosala mo l'État. Et Sengeli Batia. Bande ko batuna ki opportunité. Na urgence. O esenga ki de Rokankonde. Nto, bino bo profiter ka mwana mai kende na lokatanga. Quelques heures bonyatimbu. Na lobby. Atayo. Bao bakanisa ezaka bao. Yabo bande ko bakanisa libino mayo bozaki mal intention. Te, toi na politique. Et la cuisine. T'as envie des atteints. Opportunité ya. Faut mboke fonction. Mboke il faut qu'il ne liboso. Pourquoi tous à timing na bino? Zelana bande ko ko lobaka wa. L'élection fait ça m'a moko boye ko ça m'a 2 ans après. Bango nde ba ko beta biso zelana. Bango nde ba ko beta biso lisolo ko ba ko gérer temps. Ndeko lelo yo Congo ils ont avancé. Et puis, je me balance à 30 jours et coca. C'est malheureux. Parce que Betty Mabé. Et on se retrouve dans un cas difficile. Et Tokende, il y avait déjà une jurisprudence, c'est-à-dire, et ça les maquillons à je me suis dit, avant. Le cas, papa Mundoa, Nambokoyo, et Yebani. Ponanini, tant que commis awa, toujours quand nous makasi. Bandeko ya FCC, Baninga. Et le connaissez l'équipe trahison ils allaient quitter. Mais yo lobby tata mokonzo ekolo abuki mo bekote. Mais ndeko nangai. Mikolo nyoti ko leka oyo yo landaki avocat ya banzuzi mibale wana. Ndeko nango. Limbisa yo kama tunako. Toke. Na yebi ko so température ya kopesa biyalo mais la moi mai ampio. Ndeko oyoka ki Théodore Ngoïté, candidat malheureux na présidentielle en 2018. Aza avocat na banzuzi wana. Yo landi ndeko na bino opposition. Oh, vous savez qu'ils ne luttent ensemble. Martin Fayoulou Madidi. Alors, biti, oh, on décote ce qui est sali, aouti poto, à Kangama qui n'a Covid-19. Bozonga zongi na mboka bin décote ce qui est abouki mobek. Et Sengeli n'a rentré parlementaire à bâti à une accusation pour une haute trahison. Bakwe Isaï, akwe. Wan Isaï. Kaka yemoko pasteur Tedongo il a coupé ce gembo te bisikazali. Tangu amizongi limuto. Yemoko mototina ki azate. A lobby en aucun moment déclaration ezali peuple congolais qui ne kotal. Azaki na volonté ya ce que ba mema action wana likambo ya zako senga ezali likambo mususu. Pa oyo ndeko autaki bisika autaki na États-Unis après ce qui 6 mois aye pona koluka kaka kozonga na kati ya rythme na likambo ezaki sujet d'actualité aye afandi aye kokota. Je ne crois pas que naye awa pona kolandela un candidat malheureux il y a l'élection na biso il y a 2018 mais koloba était sujet on a sujet moko ezalelo klo pokolo lisolo o atelemelaki amemaki ba précision o esengelaki koloba était nzela za okendeza nzela wana te et je crois que rentrée parlementaire oyo ezali na but moko ezali kambo etali budget bakota to solola toyeba 2021 budget na biso za ndengeni lisolo wana bato bazolinga baolinga bamema susu mwa biso ba 60 65 banini toza wana te Congo il faut ekende oboso o nyonso baza esprit retour na ndenge baloba na anglais na français awa bakoyeba koleka te donc oyo ekosangisa biso eleki mingi oyo kokobola biso ya solo ndeko oyo ekosangisa biso ezekolo Congo et ndeko nanga tika na yebisa leo na tongo ba ndeko na Lumbashi ba ndiko benga biso 3h du matin 4h basa c'est bakatratanga na lobby Congo ka bon kaka bongo et puis na mbela kutute na lina yebisa bato mais kaka bongo wana la kisiki bozo kokamba malamu te ndeko kaka bongo wana ndeko kaka bongo na ndenge nini ndeko ndako kabila wa maîtrise ki zako ka toyo kuna ba bimito et l'autre kulana nini katanga balali te ça il faut dire la vérité il faut tout le vérité mais na kolobaka no na pesi longonya na FADC po ite bala kisiki bango de soda ezate poso ke soki panganga wapi apesi eloko abiso ke nosoko sali ko baluka ndeke bandeke bele bakami lelo misusu nzamba limisa bakufi po ite il fallait soda asa musana ye ko sécuriser population na lobby
kaka boye pona nini pona nini eza kaka soki tokundoli tokutaka bakombo ya bato moko boye mais bokundolaka bakombo ya bato wana botiaka bango na justice likambo mpe yango wana kombo me bobombi bino bosobola baye bofine pete ndeko justice osa mosala awa nazali koencourage bandeko na nga bakatange bandeko na nga lubumbashi base constituer partie civile baye bacomporter plainte nani yango azali responsable ya mouvement okatakata bazalaka wapi bilingango bakokufa mpe kaka boye ndeko ebi ntango nataka lolenge lelo tofai na kisasa na kimia masasi kobeta te na kumisa nzambe nauti goma okotala okutani na bato mosusu so babandi kobeta oyo lisolo ya masolo baviva ba M23 na biloko mosusu kolinga mobulu te te tokolinga ngo te aimons-nous dans la paix tokoba merci tokoba ndeko lwaka bwanga Abraham directeur ya presse présidentielle boyete yasolo esali malamu kitoko dena bengo directeur ya presse présidentielle eza lokwa nzambe soko tondi ye oyebiseke noza oleki bango eza titre na nga mabeza te na sepeli mpo tozali na nzela ya baoyo bayambaka o mingi na Kin 24 télévision avant campagne wana porte-parole ya ndeko Félix Tshisekedi azali le président ya république te na tango ya campagne en tout cas Kin 24 ezali parmi borgane ya accompagner ki bino mingi yope longonya tomoni penza oyo ya biso akotombwa na pesi mbote pa kundutu na ngande kimbuta bisika za boy ndeko tolobela sikoyo oyo boko bika na kati ya cash tolongo FCC cash tozongi sikoyo na kati ya cash ezali constitué na UDPS lingomba politique oyo bimisi tata mokonzi ya ekolo na UNC ya ndeko Vital Kamerhe mais na balie ya tout bord Kamerhe azana balie na yetu Tshisekedi azana balie na ndeko na ngai na ngongo tokoloba est-ce que mwana mboka Vital Kamerhe lwaka ningini président ya UNC azakaka directeur de cabinet ya Tshisekedi Félix au répondre quand on a wana semaine poser na les questions oui car il n'y a aucune ordonnance annulée fonctionnant très bien est-ce que les lots sainteté na sincérité ndenge na tuna ki pour na FCC na cash ezali entre bino ba partenaire mibale ya cash parce que boyokani to boko mona to boko sala nzela kaka ndenge boyokanaki na au départ parce que atali loba nzambe lobi bato mibale to misato to bato baike bakoki kotambola esika moko kaka soki bakomona bazali na imoniselo moko ya likambo est-ce que bino bozala kawa actuellement loba penza bosolo tozala kati ya bosolo na koloba boye na ntango biso toki na Goma secrétaire général ai ya UNC ntango na kati ya parti na bango ndeko moko abungaki votre parole ya ville Kinshasa ngana koloba yango merci ndeko kisomi abungaki rumba bazongisaki na nzela epe tomona bilili ndenge nini yeka ndeko wana babengani ye na siège na bango engelo bete bisika bwanya ezali bisika sainteté bisika mayele ezali bato bako comprendre te mbeba ya moto moko ekoki kobebisa mboka te mbeba nini oyo biso directeur de cabinet je crois que congolais nyonso ayebi alanda ayoka batongi bandako ayoka maloba ebele elekamaki ti mokano oyo bajuge bazwaki ndeko azali bisika azali recours na ye esalemi tozali koespere ete ekoleka et justice ekotangama toujours lokola etangami donc oyokani ezali entre UNC na cash ndeko na ngai ti lelo na UDPS problème ezali en tout cas ngai nakoyebi biso neti ngai naza kogere département na ngai adjoint na ngai moko aza UNC aza wana touti ne kutu Goma donc likambo ndeko Kamerhe eza na avoir na UDPS ezali justice nde akotraiter likambo ezali obele ye ndeko Vital Kamerhe tokomokende na kosukisa lwa Abraham lwaka bwanga ngonga ekokende noki ya koloba eza ebele lelo émission moko lobi tokosala mosusu lobi kuna tokosala c'est long tokozala disponible na Kisasa po yokoma kaka lwaka bwanga airways kitamata mpepo nde mpepo te mosala leta butu evielo na likolo na mapata tongo etani loka na mapata bazo mabete mosala tokokoba tokende na kosukisa ndeko na ngai tolobaki mingi soki basengi osala bilan non tokumisana na nzambe po seri aliwa moko ekotelaki esprit de mort moko ekotelaki bino na kati ya présidence oyo mikolo nyonso mabolongo tolobaki nzambe ya bagenou
sunga bao ya biso sunga pe loka bonga Abraham nzamba sali yo ozali na ba oyo totiaki na cercueil tokende kunda bamoti ndeko na ngai okoloba nini na likambo wana nakoloba ete nakumisi nzambe po ete ngai oyo virtuellement na ba réseaux sociaux badeklaranga na kufa eza lokwa kake nga na bomoi naoki basouhaite liwa na ngai et puis bakommunike ngo yaka ndenge nini une mort de plus à la présidence de la République kaka ndenge olobi wana papa sika koloba ete d'abord paix à leurs âmes ya bandeko bake tobungisi bato ebele malamu bato oyo tozalaki na bango baninga esika totutisambaki mwa moke ezalaki ete bandeko nyonso wana bautaki mwa kote moko boye te toloba vérité bauti kote ya UDPS yango na lobi alors que kuna na présidence bozali na cohabitation UDPS na UNC peut-être que nzamba épargnaki UNC mabe ou bien faiblesse ya banzoto ezalaki kasi bino banticorps ya UDPS eza faible anticorps ya UDPS eza faible na COVID-19 bato ya UNC tellement baza na anticorps makasi ndeko biso tomela balacrymogène ya rouge ya jaune ya vert côté wana donc tolenda mais COVID ele bino bon sikoyo malheureusement comme je dis encore paix à leurs âmes situation en esalaki je crois que réaction ezalaki spontanée bolandaki directeur de cabinet Aïe, le dit bon dans un salut Bissika Zali, docteur Eberand Kolongele, Mika Nezouamaki, pour être un, tout comme un service minimum au niveau à présidence. 2, décontamination et salema. 3, dépistage et salema naba Jean Nyos. Et comme qui donc important était motonyo soit qu'il des tests. Kaka test il y a Covid, mais test il y a toxicologie, c'est-à-dire qu'il y a des gens qui ont dit qu'ils ont bêté, et à partir du moment où on a tu sais comment on a été situation et bongi et peut-être déjà mal engagé, besoin de travers médecine. Na yebi que mutuna na kotuna yoyo. Na kotuna ote po ematisa mwa mapeka. Ndenge biso tondo. Baloba beta liboko na tolo. Ozo masi. Les années qui n'habitent pas au Congo, qui a tout le qui RDC, le lot classé dans top 10. 9e position, je pense. 9e position. Il y a des pays attractifs en Afrique. Où le lot climat économique qui permettre d'investir dans le Congo. Aux alliés, vous avez Congo. Abraham Lokabonga. Et c'est pas ici pour être parmi les causes autorités qui ont été le climat des affaires, corruption, rétro-commission, non protection, il y a bateau bambongo, miso na Congo. Et ça était Mokonzi, Azu Mikano, et puis Mikano, bateau bambongo na Nzela, il y a quoi ba bizaleli nyonso ya mabe lelo yotali chef de l'état atie commission de quoi changement de mentalité ba koteya ka bato lolenge nini ko ba kosala koyiba te kobuka kanyaka te mi nyonso wana ezosala ete bato ya libanda ba kota balobi ete non volonté ezali et surtout indépendance ya justice oze ko permettre moto nyonso akende so azana likambo mabe to basale mabe alingi réparation na kata vie na ye akoki kokende ezala kuta devant mokonzi Mobola, Aeba, Baïba Kotangele droit. Je crois que pour convaincre à l'international, il va partenaire au Baye, Baye beaucoup a été changement des années. Pour qu'à la tout monaka, va signer un contrat, la société signer un contrat, Moussou soyez pour être Kanya qui continue à se annuler, motorisé à Télébanda. Merci mille. On dit qu'il y a le besoin de moi mille. Il y a un autre qui a bien la posa. Toi tu as peine de la cabane la posa. Pour être tant tombé la mbela lobby pour appeler sa bien na mitona na bino aya na lomba nyonso ndenge amesani kosala ndeko toko longa te tant que la caméra wani osola na ba oya yo osola na ba imboka oyo bela bango likambo moko na likambo etali campagne o ezali komata lokwa likambo ya tribalisme haine tribal incitation na haine tribal oyebi histoire à 1000 collines total la film moi bikolo mibali ba utu na ba tutsi mais tala ebele tout ça na Congo le loso qui est le quoi ne vandi to suka wapi tala caméra wani te ya bando
naina bana boye bandeko bato baza d'esprit faible to makanisi ya moke bakendaka nzela wana kasi lelo plus de 450 tribus na RDC tika na rappeler liloba ya mokonzi ya kala maréchal Kondo maréchal loba tata bo moko ekolo bo moko ndeko bokweya na maele mabe wana te kindoki oyo ezali kotinda bato bakabwana po ete o nga moluba nga mosonge o nga mokongo nga mochwa nga mou tolingi biloko wana te kongo tolingi liboke se moko lelo tolobaka lingala kongo mpe se moko toliaka kwanga toliaka ntuka toliaka fufu totala oyo ezali intérêt na biso ezali diversité wana yango nde kopesa biso makasi soki moto aye kotala oyo na ndako na yo to abandi campagne politique kotia liboso différence ya monoko to bizaleli mpo boza na moto oyo mosusu ekolo moko te telemela ye epe kotelemela pamba te kende kofunda ye parce que eloko wana ezali pénal eza punissable ezali komema ete bato bakufa bato babomana to na posa eloko wana te aimons-nous vivant totelemisa mboka oyo le pays le plus riche de la terre j'ose le dire toza na biloko nyonso esengeli congolais ayeba kokonza afrique kaka te kasi mokili mobile bandeko liso na biso mokolo mwaleli soki awa totondi bino pour la confiance boko renouveler na kati na biso na bozindo samedi nyonso na 22h bokolanda biso monde entier tokozwa baréaction na bino tokosepela me totie matoi mpona koyoka basuggestion mpe mateya na bino na baconseil batoli ya malamu po to aplike yango mpo mosala ezala malamu toyambaki mpo na bino mwana mboka Abraham Lwakabonga oyo azali bongo directeur ya presse na présidence ya république azali mpe secrétaire national na département ya communication ya UDPS ndeko totondi onengo elaki natondi lokola mpe bandeko balanda tokutali bo mikolo miza koya nzambe epesa bwanya mpe mayele na bakambi mpo basala